Bilenge babali babale ya rdc ya mibu 16 mpe 17 bakangami na mampinga ma Rwanda na ndelo kati na bikolo mibale na Nord-Kivu. Societe civile ya Nyiragongo esika bakangamaki elobi bana ba kelasi baye bakangamaki ntango bazalaki kobokola bibwele. Ministre ya mambi ya bapaya ya Russie Serge Lavrov akozala na mobembo na Congo-Brazzaville le 24 mpe le 25 juillet na ntina ya kokembisa bondeko kati na Moscou na Brazzaville. Akoyambama na president ya Congo-Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Vladimir Poutine asengi bikolo bya Eropa bilongola bipekiselo bya bango na ba cereales ya Russie yambo ekende liboso na bolongoli epekiselo na bobimisi biloko ya bilanga na Ukraine biye bikangama wuto bitumba bibanda kati na Russie na Ukraine. Na Etats-Unis, bato 35, kati na bango bakeli mibeko 17, bakangami na Washington nsima na botelemeli mpo na kobatela lotomo ya kosopa zemi, elobi ba pulusu.